Non, papa. Non, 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 non. Toyoka na tiamukete, papa. Comment c'est possible? Nga na zate. Eza yangaite, papa. Eza yangaite, papa. Non. Yokanga, papa. Yokanga nanu. Ngai na tiki ndaku, na kangi ndaku. Mutumo ayeka aboye, o asa na zemi nanga. Ale bino bobuki ndaku nanga bo koncha kuna. Eza yangaite. Oui. Bon, papa, tala, yoka. Nabia, le quoi bien beaucoup si une absence na ngai na kacha ndaku wana. Ngana oyaka na ndaku wana ka mukolo ya longo na ndaku wana, nde mukongo na oya na ndaku wana. Pona bi eza ngai te. Oui na oyate. Si mukolo ya obima kuna, ndenga na oya kuna. Wana lobi yango déjà. Et je crache. Na pesi na ngalo bakanda na moi bébé et puis okipenga no tenga pena na ba problème nanga nena zabo to uchi hôpital na David na makamba sali makamba soni mami David na uchi kolongo lazima DiCaprio zime compliqué bende na lo baboba uchi okate ba trompe my god. Comment manda beti biso na hôpital a beti na ba infirmier dans bi muto akota kuna lelo ko go omela te po ngande na eboy ko no zonga te donc pas bino une semaine pour on kana biso tout et pas biso Karine kuna mikimena nenda kwa avant oh baby Davina wana l'hôpital maman sundoli kuna nga est-ce qu'on est aki ko bomanga na place na ba mais maman maman ki bébé maman bazeli yango za épidémie o mobali na ngati tika mambo bovana ndaku wana mobali na ngati bébé bovana ndaku yesa wapi ko linga ngati na linga yo baby mo siko mambo bovana ndaku ata yo mo baby pardon baby ono uchanga pato mo na pe mwana mu yoka boy siko lingi ngape na matelo yo lingi boy na matelo toni siko yo ngato nakena yo tokende wapi tonga na okewa bisa na okewa nana mobali ka yo za posa son bal mususu baby mi bali bol papa linga no ngai baby lala no ata 2 jours 3 jours na meka no kumtete parce que kuna ngangu na linga kuna ya tapa na fana nano ata mwa muke na lexa ba mikolo mama zokana bisa kuna boma biso ngana zonga kuna na kufa papa linga nunga baby yo loko linga te na te ya bolinga bi baby nini boy nini ngo nini nini ngana mabe ngana bongi te na yo ngana linga na mi bela mabumu opo eza bo trafic ko trafic ba to so cheveste ba mono ka ni sénateur taille S na respecta taille na ngana na taille S taille mi bal légité mais pour mes amis na bien yoza mwasi na ngai so le ngana za problème yoza problème solution izwa makaka to luka place moto ke to vanda nanu to sola na tenga ke ko tika ngana ndaku na yo nanu yo ke ko luka place vanda oyo je la nga solution baby ngana uzonga te tu vas où tu vas so boy mi bali bango yo bazona bango nga so boy na kena pa bango so boy na kena nga boyo kande ba obenga ye sans ko rater mo sa ba guna yo pona oboya kana ko vanda pa na ya na sens okay bo to ke to la kanda nake nana mbale somba bomanga kande na ki to la ka sénateur ngai yese ku ye mo akimi na hôpital oye batenzila ni na lekeli ngane na zonga kuna mbale somba bombanga na okete to la ka ba foisa na bi ba foisa Amen. Amen. Merci. J'ai dit gloire à Dieu. Le les amokolo to zela kiango vraiment. Mais il commis et nazo que c'est matinga et quelque part le quoi mawa. C'est sengo bali c'est moi na. Oui. Nazo mona ko kabwana nikeza facilité. Vraiment. Parce que ceux qui dans la serre oyo abanga nzambe c'est à nikeza na kati. Sans vous mentir. Gloire à Dieu. Et félicitations. Merci beaucoup. Merci papa. Et c'était pour moi comme un rêve. Et Lélo, nous avons besoin d'accomplir les destins, les désirs de mon cœur. Papa, tu as au kanisa kabino Israël, tu as mobembo ezali wate. Je crois que nous avons ya pamboli biso. Nzambe ya pesi biso makoki ya kosangana kozala ensemble. Nzambe wana pe akopambola biso dans le reste de la vie.
Et sinon, nga na côté nga na saisir les deux principes oyo pesaki biso qui est la prière et la lecture de la Bible. Et au pays ko pesa sous principe muso lobi ce qui to obéir na Nzambe, c'est alors que Dieu va nous accorder la supériorité. Je crois que ezala lokola mot d'ordre yanda kuna biso atana poto to kozala. Et na bandi nikio abanga Nzambe a continuer toujours ko banga Nzambe. Et na ola kaniki papa na misu na bino. Na yebi ke Nzambo apesaka libala apesaka pe bana. Amen. Et nangna yebisa bino boye papa ata Nzambe na apesi biso bana te soki to kovanda. Même après 10 ans, après 5 ans. Soki Nzambe apesi biso na bana te, je te resterai fidèle. Nabandi nalobaki na civil, nalobaki na église, na obandela ngo susu. Na otikala kozala fidèle et pas moi. Voilà, na sepeli makasi grande sœur. Na éviter ngakutu. Non zanga na maloba. Donc esengo so matangai donc na éviter petite sœur. Na éviter. Ah niki mwana mama na ngai. Non, mon qui appelle na titon délai. Non, moi qui maman mon santo papa nza ona mesana non pour la séparation ôté et ça l'a pas si bien pour les pardon ma sœur pour les latés ezali pamboli tant nzamba pamboli faut okumisaka nzambe hein malgré séparation mais voyage ezali wate yaya est-ce moi là so eleki et bimisa mali ezaki rêve comme réalité tout ça là nous maboko ya nzambe hein oh on a ça conseil na ngai petite sœur Aniki na ngai merci chérie oh les là oh allez les combiner merci allez c'est fini. Abuyo alobi na ngai papa na buku yebisa yo na miso ya mama mwana mobali wana kipeka papa na moni ye porteur non njoka azali porteur na kambila azali porteur na zandu azali porteur na suba zikida yango ngai nakamwite moto mobimba be ngai naza gakova bongo gakova na butu ezalaka te isalaka te mo biso abe butu ai tata likambo nini mais biso tokumbaka gakova na butu ngai nalobi na moko amoni maske lumière ya mboto akende mpoto yaka kokumbaka bakamion ya minene te ayidiango na manatino tata na sesi akumbango mpe tozalaka komona te moi tobe ntango akei bakongo na ntango azaire mpe akei bazaire mpe ntango mosusu okomona awa soko ojole kaka na kisasa je suis déshydraté mais laboni adimo abala abokei yo ye kuna na vola ajo okumbaka bonjour je suis déshydraté boni ye mama yatema nanu boy kata nanu nsone nsone mongo usambwe Soni, je suis déshydraté. Je suis déshydraté. Tellement. On va vérité, rien que la vérité. Quand on a déjà un porteur, je suis déshydraté. Biso wana yaka balokola mvandu. Ah mami. Yaka wana de mvandu. Mami sa mère père na yena moto na ngai na présenter bino moto na ngai yaza ko faya. Na babolo tu nemi yango. Ayebsenga nyonso wana ka le même jour wana ndina yaki découvrir vérité que ali peka ko sakaye. Aza chauffeur akenda nzela boma matadi marimboyo mama beti pabela yakao itekeo na
makambo bozosaka biso baboti na bino omoni ye ebongi te nchape bino yango wana bangala ntina ezali te bangala ntina ezali te Michou Kenzo alobila ngai papa yo kamata obala mongala un jour mongala kotrahir yo Maman Nzamba za bolingo. C'est la trahison. Atike na maladie te et l'homme rien n'est trop tard. Yo ne la salle logo te. Yo ne mamati. Ya ojo. Bon maman za problème comme papa, ils ont le kambo so. Ya ojo. Allez bwana. Ojo sata makambo ya mbindo. Yo bako mbindo yo keneka kosana misana yo sika keneka. Yo ebe ngote. Ngwa Maman za na on likambo. Na ya makati. Eza na on likambo so na te. Maman za mwasi kitoko akozwa neka mobali. Aza te maman. Ye ngai na ye kamona lite. Asoyi makambo nyoso ben na bele na. Mpe ayebi te ngai mota monoko na koya ko dwaye na molokota na waka ka automatique okiteke e jongi. Bebisa mwana Yonde nduma moto kolinga basi yango bako. Bebisa mwana. Yonde motanga na mwana tina te. Juya na ngai. Mama. Nazana soni mungu. Mama yo bala. Mosi kitoko. Yo bala. Mboni. Primage de mbemo wazo. T'es tous en démonté papa. Nga sala ba faire na. Sikayata moto wana peka na mesa. Babula. Ekumba. Nango ya baka ekumba. Bango yoro baka na yeni tolini obisa. Na mona yete alakisa nga yete na mona ke kaka mukolo wana. Oh. Tala ngai. Yo papa. Harmonie. Oyo ka vraiment qui rêve comme réalité. Nzamba za juste pas de la tinzoto. Les nanga niki akomaki ba souci. Maintenant des nzamba salaka. Ifi wana so qui sert mimi wana. Aussi ça. Dans ba guerre qui dans l'église. Borgay qui on est que sur. C'est beau au poto si moi. Et poto nini. Tali OK poto nani. Ile kina nani ki OK poto ngeza nini. Wana yo. Te ba poto so na bana beta ni masona fiana ni osu. Bongo wa ke no amonyo kosi. Nga da instance na mami kangudio a Belgique. Betela nga nyonso. Abeboni fi wana. Awa akota mabala bima. Akota bima. Yaya. Wa eza complexe ndem do esali bongo. Po bata poto bayaka lokwa niki menga mama na keina ipupa. Do ayaka amwasi kitoko yekuta kenda za mwa mki. Na Nathalie menga. So ba ye akondima kute bazana. Donc ba kutu balinga te ba esa batuki bazana poto. Ondima te ye poto ki mukolo. Nga sala lokwa bana net lia. Ne ba kena Longo ko amizele. Ana kanda moko. Ne tambo ni talo so ko tambo na otete na otambo la talo. Makamuna na ope. Aopesa makanda te. O makambo poto ezate to za ta okulisa ta. Ezata okulisa nzambe. Tuzo beta na solo. Tuzo ka pa camarade na ewana. Ya, omondeza. Loka. Te manuel lo so invitation mo bo pesa camarade ne Gabriel. C'est comme ça. C'est ongisa ki mama lupa. Gabriel. Pesa c'est comme invitation. Ko pesa ye. Ya pesa ta ya. Ayanga. Ozabaya na ngai na zwaka e penalty te bino so boba ya nanga. Faso mo mo sane Emilia ngai na Emilia loko te ya. Pango na so mais oui façon ni pesa. Niki. Omona sima humiliation. Yango récite ye. Mais c'est invitation pour la sonne. Maya na bango mibale. Harmonie na Diama. Invitation la bango, m'inviter la bango. Oyo nga bongisa une invitation no pesa d'Olive Nzuzi. Vous pouvez d'Olive Nzuzi invitation, vous pouvez Clarisse Sikumbote na Solange Maye. Pour santé penalty Serge Jani bat basa ba belete. Ibelete. Bateau. Non, na sens nini peut-être Serge nazo lobela ye pona ye. Bateau ya zo luka bengisa donc bako za ta 180. Na zo kana taxi ta moi. Pardon. Bienvenue wa Ramasamba. Apo maneno. Baza rakazana. Tela. Mama mo ba putu tu ba mo po ani na ngo. Mbala. Ki mbala mami ka budu mo ba Niki. Pardon, c'est spécial. Apo maneno, antivirus ombre noir. Yebisa ye apo metako, yebisa apo maneno antivirus Nika lobi. Gâteau na ngai ya mariage ya kozala.
je travaille en Europe. Il fait froid, moi je sors. Na sala makamuni, on sort tout pour Serge Foutanga Oyo. Au PC na mukanda. Hein? Eh, ma mère est franchement malade, maman. Moi je laisse ma mère à l'hôpital pour nous occuper de Serge Foutanga Oyo. Non. Qui c'était maman? Qui c'est ça là? Qui ça va braser ba point noir et ça là? Ba ko pesa une invitation. Ba pia une invitation. Le quoi ba memi Serge Likolo. Mais avant d'azala qui a on na tapis. Pourquoi il faut dépenser bon on a na bali afandi na memi afandi na poto. Mais tozo chao boye. Tozo Gabi. Soit jeune dans ma mataka puissant. Tu savais que la fille Niki la bande ko bima nani. OK, nous pose comme temps niveau munene. Nandeni. Hein? Je me sens, c'est comme si je suis déjà là craquée. Je me sens. On a déjà qui Kaliboumou, le combo pasteur. Comme nous avons pasteur. Afin de pas de tout tindi copa, tout tindi caillou. Mais afin de m'a dit rien dit. Mais un peu qu'on dévancé. T'es comme Mimi. Et comment? Et comment vous voyez na moutonné pour que ne ba chabana, on va dire qu'on simbe na likolo boy. Au moins il pas au chalibo. Et Sili. Gabi, oyebi pasi onga na zoyoka. Na moment on prépare libala, moi je sors le matin, neige ezo kwe na poto, c'est comme si mais soki ndenge nini nazo bimala na lati ba manteau na tcheboye pour na ke koluka mbongo Gabi. Moi-même j'ai dépensé pour mon mariage à moi. Et l'argent tout à Serge. J'ai dépensé une affaire de $50 000 Gabi. Gabi c'est mon mari. Naeba été que Gabi Serge kosanga bongo. Serge va me payer. Bonico Serge va me payer trop cher. Là je jure sur le tombe de mes ancêtres, Serge va me payer trop même cher. Gabi non sande les bolingo, l'amour c'est partout, l'amour croit tout, bolingo nangai, na linga qui Serge a aussi la dépense, Serge il t'a dépensé. Gabi, ce sont toujours des choses qui arrivent Gabi. Je suis là, je n'ai pas même non soutenir Gabi. Ma chronique un peu baï. Maintenant non ça ni. On va faire l'émission na yo Gabi. Maintenant lingo exposé nga. C'est que ben ba journaliste ba yeba na invitation ba ko pesa nga pourquoi? Obi ka dobe esprit nanga. Ay ko pesa nga invitation pourquoi? Quoi lo hein? Adobe esprit. Quoi lo baké et loko ndebo lo baki ma yango yo. Miminga na otika te so yo otika yo. Nga na omona tata. Nga kisenso. Kote kuna ba ya dikolo kuna ba yebi ngai. Kota bapeka bayebi ngai siko Gabi na kotambwa na tapi libale fe kufa nga na oyebisa yo soyo otikala nga na sombi yango mais non fait comment opesi nga ka mbongo la kena latisi tata na mbongo na maboko c'est ma papa invitation yango sala ki makambo ezala te akosaka nga ko gagner nga te quoi nini Gabi je te donne combien ako gagner nga te pesa ta $1000 pesa $1000 ke mona batata wana kasi tuna ba vienzinzi bazalaka. Donc il y a une côte ça, je ne sais pas ce qui n'a compte. J'ai fait tellement trop de dépenses. À quel point tu noir à la quai aux Akisi. Donc bisous aux Akisi. Bisous aux Akisi. C'est mon tazu qui s'y oppose Kisi. Mon tassan me oppose Sambeli. Maman, j'ai demandé à Zaboiko. C'est ce qu'on a réalisé les Cambodges. Donc on réaliser les Cambodges na olala na lamuki na et comment il a ngati na bandoto c'est comme si c'est qui rêve mais c'est la réalité moi mbala ko saka esprit na ngate ako saka esprit na ngate donc azunga vraiment ko muto ya ko saka na mutuni ali sebo ba bali sebo donc asasinga ba jeu a tourner scénario la yé atka inde na telemi bo nzambe na ngai porteur mami ça na suka likambo boité mami ça azur na kebote oyebi nini biso ba jeune fille ya Kinshasa to molinga kaka mbongo mobali oyebi te nzela nini abimelaka oyebi te musani na salaka lokwa yela koka mbongo yo lingi mobali kapo na mbongo kama nanga na oyebisa yo lipeka aza porté ya lelo te na yebi ça fait déjà 5 ans na yebi ça fait déjà 5 ans Juliana musamu sala ana musamu sala te yeni nga zana nga koza te lakini na depote na tindi ekende barumu kende bandal kende wap akeya zo linga biloko na yebi lelo te kala te skoyo ngo sanet ni ma chérie oui ben lelo te oui bien kala okoso yebi bien te
oyebi bien te ayebi lipeka peka très bien bambongo ya pesanga ma chérie oyebi te yaya oyo mpe na ndako opesa papa 100 yo mama 50 yo oyebi akosi yo aestroke ona nzoto oyebi adresse ya ndako na ye te oyebi mosalasala te yo ni moto oyebi eti c'est ça non yo nalobi mwa mobali lokwa asaka nanga jeli na tika ye te omoni mwa mobali ofuna lukana créele te no créele likambo moko boye funa lia ye mbongo luka ye aza mbongo amoni akasaka nanga mpe funa asaka na esprit na ye banda ozoye na ndenge akiserie osila soni makasi na okamwa yo olie mbongo mbongo ngo neti nini mbongo kombe oyo opesa yo oyo olie mbongo oyo oyebi te osoma mutuka asobananga mutuka te esalo nini esalo nini yo oza bambongo no jili yo oza bambongo ngana na poso na récupéré oyo ayela problème te wana mpe tokokani na bozwi te yaya yo ozalaka nango ebele yo oza bamaison wana badepokamwana yo échange onelo te ekobakisela yo eloko conseil te nananga na posa conseil te yo oyebaka teke camarade na nga nde eza na ocréele bord funa bete eloko asika naobeta omoni ye naobeta ye oyo osala ilo neti nakokana na zemi apesanga mbongo mbongo yango sikoso apesa okombe mama ata $200 nazwaka mbongo naozongo nde na kanda naozongo nde na kanda okota mpe tolo $200 zema oyo akombe de moi oyo olongwa na $200 olokuta makasi ekamana na poso réfléchir de 4 fois unité oka nalobi esa mabongo ya solo ma chérie okamisa nga na ndeko na yo kosala yango te naza camarade kosala yango te conseil oyo nga napesi yo kosala yango te mpo ekofuto lelo te nalingi esala mabongo te sadi nalingi nga na na problème moko nalingi nyonso tozosala tokota ngo na kati ya liloba nzambe so otali na Genèse, je crois Genèse chapitre 2 na 18 Bible elobi, je lis au nom de Jésus. Amen. L'Éternel Dieu dit, il n'est pas bon que l'homme soit seul. Na 24 elobi, c'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et ils deviendront une seule chair. Le roi Moussa Nzambe, ou à côté de cette fois-ci, il y a la troisième personne en couple à côté de lui. Il y a la troisième personne pour créer séparation à côté de Nzambe. Amen, papa. Papa, toujours souhaiter une bonne chance. Merci, merci. Vivre la gloire de la deuxième maison et que la gloire à la première maison. Il y a plus de en tout cas, maman, papa, merci. Merci parce que nous avons vu que nous avons mettre à temps. Tant oyo, nazela ngote. Tant on nazela kango, nous avons la déception. Mais tellement nous avons vu que nous avons nanga. Et à sali mokano nae na ozanga maloba donc non encore mobile nanga boyi boso nanga et tozongi suna makola papa. Merci papa, merci maman. Je veux que botika biso te même na rozala te même na musika bon soutenir biso toujours dans la prière parce que prière des clés. Amen. Mais papa, laisse-moi vous dire que vous avez eu le temps à vous former. Moi, monsieur, na soki lelo na boyi ko chama bongo na sekolo banzambe 2 mots. C'est grâce à elle. Amen. Musika na poto ye na Kinshasa to yeba na eka na réseaux sociaux et musika na poto ye na Kinshasa oyoka aipsinga papa Serge, qu'est-ce que tu fais? Non, moi je fais rien, je vais dormir. Non non, kola la te. Ah maman, est-ce que ce monde a na kufuka ma ote? Moni mo musanto akoyebisa ngake ofukami. Papa et mko mususu et to méditer nga. Ah, to méditer yo na Kinshasa. Et papa soki na koma kotanga Bible lelo, c'est grâce à elle. Et ça qui chaque 6 heures, elle m'invite à prier. Et totanga Bible totangi et na yako sillonner Bible. Na yako mona place au bakomi celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Mais na kitaki na verset mususu et Bible zolo belobi la femme qui craint l'Éternel, c'est elle qui sera couronnée. Et je compris que
Elle craint l'éternel. C'est vraiment profond. Vraiment. Omoni, tango zoloba, na simbi makami bale. Ya liboso, olobi papa, abanda otindanga to sambela. La prière est la clé. Il y a récite na vie à Moutounyonso. Vraiment. Deuxième chose, alobi, abanda otindanga to tanga na Bible ensemble. Oh, nous avons vu ça, je crois dans Josué chapitre 1, verset 8. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Secret à récite à Josué, c'est la parole de Dieu. Alors, on a l'ingé sikol, bosimba deux principes on peut sabino, et ça la base à la couple mon confort. Le quoi vous avez déjà principe, il y a Josué, où nous avons et fortifie-toi, prends courage, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Aussi longtemps il banzambe au vent de la katinabino, diable va que c'est deux binote. Et souvenez-vous na montagne, lorsqu'il y a Jésus-Christ, c'est bien mon kili. Il est écrit, il est aussi écrit. Parce que tant que l'obéit ça, la Jésus était là. Voilà ce que dans Mukanda, il y a Jean chapitre 1, verset 1, au commencement était la parole. Dans Genèse 1, au commencement, Dieu créa. Ni ne créa qui c'est la parole de Dieu. Donc aussi longtemps que tu as vendu dans le banzambe, à ta que c'est d'où moi séduction ne kotayo. Et papa, pareil à mariage Nabiso, Azoya déjà, Azapé pasteur, papa Anisembula. Na maman Nela Eunga. Papa Nisembula. Une fois. Pasteur Anisembula. Tous allons na campagne moko à Teya. Voilà. Papa Nzambe malade. Basala Nzambe oyo ba osala fialité Nzambe na niveau ya poto ya za na kati. Vraiment, yende mutaza parrain na biso. Je crois Azoya dans 2 jours parce que makambo si là. Et puis papa vous savez qu'on rappelait bien que Nazotala déjà le beaucoup. Makambo nyonso ya service traiteur kolamba mbongo ya kolia ya bon invité combien de personnes? Non non. Maman baza il vous a juste écart là des sons. Non, vous avez na 180 baxi 20. Même plus. Sans joana nyonso. Parce que ça loin les amonene. Ah bon. Les amaboka papa kolia batou. Na sali en moralité, tout ça quand même sincère. Parce que maman pas excellent que non, fallait to bimanaï. Voilà. Directement de ces ils ont un partenaire église. Maman Gisèle Lubamba. Oh, au Maroc. Ah bon? Elle a une félicitation. Merci maman Gisèle Lubamba. Papa politique à mariage journée les gâtés c'est un photo honoré. Voilà. Docteur ou le papa docteur Chanda. Ah docteur Chanda. Voilà. Donc principe à Souka là il appelle Sabino des tournants 28. Hein? Si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu. Zamba on peut Sabino nini si plus. Zamba Salabino. La police? La police? Bokelo. Papa, naye sengote. Eza musala na ngai na sala. Na ubo yango te. Mais makila mutu babwaka yango te. Makila mutu babwaka yango te. Na ko réclamer makila na. Mwana na ngai. Mwana na ngai. Yega boy lubaka buka boy. Nana posa na mwana na ngai. Soki mami sakaba zeni ona pa mobali mususu. Ngana tana posa na mwana. Yo tia nano boy. Yo mwana. Yo sunga. Sunga ko. Na mama. Bon luka kulika mama. Mokumi bala pato. Mwana na ngai. Kumba. Nana réclamer mwana na ngai. Mwana ni? Na réclamer mwana na makila mutu babwaka. Yo budawa. Na bwa makina. Yo budawa. Sasa na zemina. Yo. Malisa tikala na zemina. Yo. Atikala na zemina. Ya jina nani? Malisa tikala na zemina. Yo zaki ko kanda kana yena ndembo te. Maman. Naza na problème te. Nakende te. Nga nazolanda makila na ngai. Oh non. Ambon. Alimbi akozi. Okoma tina la police. Zena. Ezate. Nzambe. Soko no mulizeni wana. Nga makila na balongola yango te. Nga makila na popota. Na mwana. Makila na yana makila ezo bana bile kulusu. Na kobota te. Makila izana kobota te. Izana production. Ambon. Azampe na jemi to. En tout cas, omonina. Azana zemite. Ozela. Nakolakisa bino. Père.
Mwana no wana. Moto mabe mo. Oza mkolo ha. Papa. Ikaye na mbawa na tango mususe za moko ala tira. Oza mkolo ye. Kin kufitana. Ke oza kin kufidi. Wa mkolo na peso kufidi. E kumba. Yo baka kokosa biso ba. Ngai tala yo. Merci. Nandimi yango. Bolia mbongo na ngai. Bolia mbongo na ngai. Mbongo ni? Tala. Merci. Bozela. Oh, mona. Bozela. Nsola kumba. Insole. Yo. Marijani, yo. Yangai naoni. Moto yo yangai naoni. Ngai naoni. Est-ce que moi ça mukumba. Moi ça mukumba. Mama ya sana mukumba ya baki na ngai mena na jo beda yebo. Mpo na jwala. Akutika yebo ite na jo beta yebo kasi. Ya yibi ke moi sana sana mukumba. Ya yibi ngo. Wana bakenda kana ya bebo mamisa motabo ya jo lia kaya bebo. Una teli yebo. Mimi. Moi j'avais donné l'argent sur hein? Mais c'est bon. Hein? Non. Qu'est-ce que Serge ce que Serge a robala hein? Serge so talibé bandira comme ba sérieux. Est-ce que la paix sérieux te bande ko le Cameroun ni ko? Alors que les Cameroun ko awasoki apesa kimbongo pa ya Serge. Yo pesa Serge. Apesa kimbongo pa na ya na. $650. L'argent qu'on avait mis. Ça sera des dollars et on apesa kimbongo. On enveloppe Serge apesa. Yo mo to pesa ki yango? Oui, c'est comme si c'est là. Hein? Serge Beyo. Non, moi-même, j'avais donné mon argent. Il y a payé bon, il y a Vesta Papa. J'ai donné l'argent, il y a des Kimbunzi, ceux qui les Kimbunzi, là on appelle les Kimbunzi. Moi je ne sais pas. J'ai donné une affaire de. J'ai donné 1500, il y a Koucha près d'autres. 1500 $. 1500 $. Il y a Liba là-bas, tu as un enveloppe. Et pas Yanani. Et pas Yanani. C'est moi qui ai donné mon argent. Chez Maki. Non, chez personne. J'ai donné ça, Serge. Non, c'était le problème que Serge Aloba Kinangaï. Ah, maman. Serge Aloba Kinangaï n'a défisaillé $3500 à Kozongi Selanga. J'ai donné $500 à manger. J'ai donné tout déjà. Maman Tima. Oh, moi, Nangaï, Ezani, maman. Ezala qui problème à Libala, maman, Ezala Nini, Yokanisi Nini. Yokanisi Ezala Nini. Ezala ki ke likambo libala to bala na libala Serge Kozongi Sambo. Mimi. Je me connais que ma tête de ma toi il est ma bougé. Hein? Mutuna yo eza ko sala mususu bien. Est-ce que ma kambo oza ko loba? Oza ko yeba yango? Papa Serge m'avait dit que je donne l'argent chez ceux qui les qui na ya mobali na pesa qui mbonge pas les qui na ya mobali 1500 batia en enveloppe. C'est là j'ai déjà c'est bon, c'est mon argent, c'est pour moi-même. Maman, écoute maman, je dois partir et c'est les Serge là. C'est les tata na bango. Kende kuna, oyo ngai na kosala. Oh, je l'ai même pas pensé ça. Kuluna yeyo, oyo tata ya kuluna. On peut ça comme non, on est libala. Yo mo mibali. Papa en Europe c'est normal. En Europe c'est normal, nous on fait ça. Maman yondengo sa okoki kosunga mobali na yote. Ah oui, pourquoi pas? Eh mais j'ai donné Gabriel raison. Dès que tokenda ki na biso pas papa wana. Papa wana biso tokenda ki tokundisa libala c'est bon déjà. Libala ngo pesa la minango. Papa Ngwazaki n'a raison. Bozo traumatisé nga. Moi je vis en Europe là-bas, il fait tellement froid, je suis ici à Kinshasa, il fait chaud. Là avec ma tête là, c'est comme si ma tête ne fonctionne pas. Donc ça les chaud froid.
Eh, Zimba! Tu parles de quoi là? Zimba, dans ma tête de ma toi, il est encore pas ma bien. Chaud-froid, mon tour est chaud-froid. Il s'est chauffé. Eh, Zambé! Passeport nanga, wapi passeport nanga? Toi, tu m'as donné moi les tomes à passer. Je vais te gifler, hein. Hey! Ouais, là maintenant je vais me fâcher. Donne-moi mon passeport. Makambo. Vous avez mon Makambo. Eh, Makambo. Mimini. Bopesa ngana. Pesa ki ngai passeport na ye. Pesa ki papa passeport nanga, na pesa ki papa mukanda nanga. Oh là là. Bambango bazong sila yo na ndoto to na ndengene. Siko omoni, chance ku totala. Omoni batu basali boye ko, ngana za ko condamner yo Makambo. Tala Makambo ni. Tatango Makambo zala ki awa. Famille ya nani yakia. Ya yote. Omoni ki famille na ngai. Donc Zimba, je l'aime. Naleki na 23 ans. Olobia. Bango bato ko mbandoko. Olobia. Soki lelo mwana oyo abeli. Non, kolande la famille na yo. Kasabe kele kisiki ndakuni. Maman tu cries trop là. Quoi? Maman, mène-moi mon téléphone là, j'appelle Blaise m'avocat. Demain qu'il faut que moi je rentre déjà en Europe là. Il fait tellement chaud ici, ma tête ne fonctionne pas bien. Donc Blaise m'avocat mutabengi yo. Maman, amène-moi, maman, tu parles toi comme ça pourquoi? Oh là là, putain. Le téléphone on peut ça kinga maman. Ah. Hein? On peut ça kinga. Là maintenant vous commencez à me chauffer la tête là. Mon fils, ma tête de ma lui, il n'est pas encore ma bien. Gabana? Gabana? Oh, Gabana? Mama, mama, mami, mama. Eh, Zambe. Eh, mama. Gabana? Mama eh. Zira. tubandi kokima bambango ojuste nga na oyeba te tozokima nini oyo komisanga lokwa kizenga eza nini tokima bambango na oyeba position te wani mama tresi mbelenga mobala golidi ya suka nga natiki telefone na nga omoi place okuti nga donc ma telefone na nga etikali mpo nayebi position ozokimela te soki mbila nini moyen tokozwa bwatu kaka bango tokata braseza awa yaya avenir tokozwa bwatu avenir tokozwa bwatu mamoto avenir te yo oza na kati ya avenir ozwa bwatu na avenir wapi riviera explike nga nano nakoya passeport sikoyo yaya explike nga problème eza nini mpo nayeba ndeni toki angola angola problème te nga nayebi nzela ya angola na mibi toki na mibi te na mibi toki yango kapili tata pasnano ozwi te lelo ka yebisanga problème eza nini nasaki boye kilo comme eza boye za kimia makambo tosolongo ata na mutuka so na mutuka na oswana yo so tomata avion na avion na oswana yo ata na bateau na oswana yo na bateau tokuluka no tobimbwa awa tokendi oyebi ke toteke lopango ti oui nayebi toteke na mer mbongo tu eza awa
koloba on a posé avec un ngatiti. Le quoi ngatiti la ligne ngatiti de tout la té. Ba tu ba boya ngatiti, o c'est nga ba boyi. Nga zo na ngatiti. Na zenga. Arti oyo opposé. Eza la sagesse. La sagesse. Oui, eza la sagesse. O sala les sagesse na yo. D'accord. Au moins la minute. So za paniquer, OK. Na paniquer même ba bureau de ba ko zo biso. Yebaka na minute so to nyati beach. Beach eza mine ba okanga biso. So to ke lufu ba okanga biso. Donc la minute oyo to non Angola to kinda ngonzela ya omeso to komi mwanda to kota banzela kati to zuba ba boatu e koti biso ti kabinda to lukinzela to koti omona ngote na moko na za agité na moko na za zala calme zala yo wana on dirait service ya immigration yaka malembe yaka boy tuke boy ma vioke bibi lo mam kamata kwisa kwa mamengi yake jiro yo omona kwa chaque jour to sala ka copie oye omona okuta ngana koeti to yenga kopela sikoyo ma vioke yo ndongo sala kana muninga msuste muninga kakangai sikoyo nazala muninga msute muninga kakayo me ngale to yo yebana mkolo ngaba camarade ngaba mwani jaba toucher bwenji naba makengo bwenji bana njili ya shoro yoto yo yeba lokala ba njili ya lobi ya ko tuji yo za ko komisa bango bonga na za ko lobanonga lekula nazana mwana lekula Valentin Vangos mtima ya mavero Valentin Vangos de Farzen out Farzen Masidi yo ebi yo pe ba kopi no ya goria ka nka yo mo ya mwana ngande na benga ka bongo yo na lubaka na yo soko ni okino so koti na wenzi tambula mwaso zwa fo changer ye mwasi mobimba so ngala ko changer mwasi na bote yo pe changer mwasi alambila ko pondu chaque jour enga pona santé lelo pondu lo matembe lo kuna ndunda lo kuna wana mwasi tala mungala so jue olemba mshaka wana mwasi buzoba papa mwasi. Est-ce que vous comme vous de vous, donc vous avez comme on a le col bino na bino. Je m'en viendrai ici pour ma cambre belette. Vous avez c'est l'angaï, ça $50. Moi na pesa, na 1500. Oyo moi na ngai abime ça pour na libala ya moi na bino. Ce qui estalité. Boko mbona penda ke no bakuluna tokanza kaka bakuluna bazala kabana mekie njoka ya batata pe bazali papa yo na pema ni ongo shela kulo papa pesa ngayimbo papa tata pesa ngayimbo yo kang mangala pesa mbongo serge yango kombo mona unen serge yango mona nanga mona papa oyepa nanga be oyepa na ye epa ya bino mibale yo njonzi te na yo njonzi te yo tata pesa ngayimbo papa pesa ngayimbo tout de suite avant ngai na longo la makolo na ngai awa na rentre chez maman mbongo dino mbongo ba peso nani o peso mbongo mahebisi bino yoko e so nga tata na mwana unde ya uzo mbongo e na botala nga mtuto jo changa nga mbongo seri na koyo kama kelila tata yo tukindaka kunena diba tata na mwasha mbali wa bandolu ka ba parents mama yako sala nini hapo mama ajo to pese mbongo mama ya nini bongo boyo si tete biso to ali ba parate tata omoni yoka yo wali mukuru padonga na nyingo poto na buzo supoti omoni nge to ali boy moto abota 16 wana ayarite mwana mobali wana abana ikoluka bapara po bakele ko bala la ye mosi po ye bapara na ye bayaka kuna na mboko yo nini yo mboko yo nini lubaka ko ikuyaka kaya kende sikolo bapara na baja mashumba male le mashumba male chana bamona na kate mosika ndi oyo lobshanga mabe oyo lobshanga ndenge yaki biso to twaki yango na maboko ndenge to yaki kuna pai na bino toki ko bala mosi wana soki mwana yango ya bino wana komoni nani mimi mimi moto abota mwana mobali wana wa ayalite tata boyo mo bando mo nete mkola kinjonzi tozo kumana bishoko toku tata mo azo bajobo amayele te na mayele na ngana comprendre que oyo ba bari famite bon papa pardon pe mwana mobali wana to yebi mama
na mukuse tokende na mulaite neti nga kutune na za awo oyebi ngai mutu apesaka nga kopo wana mwana muninga na ngai darling mbongo etikala ti lelo na jwate ata ndambu te tikala kusukisa na bango na kenda yo jwate oyo tikala na jwate otikala kusukisa na bango eza na mbala suka so baboye kende kuna nani yo nganga komande mwasi na yo Siegele. Oya boyo. Pusala kuna. Nzoto attention. Soko jolo ba kusimba madame te. Yemo nzo kusimba seka sepela na ngai no. Nzoto attention. Mwana na bino darling. Yemo to kufuta mbongo wane. Papa. Mwasi beba mo. Twali ba para ya mwana mobali wana te. Siko bondima makambo yango pona nini. Ndimaki papa koma kina suka ako luka moto ba baile mosi. Yango wana mukolo ya fete naza komona ka boza ko yoka na te bino nyonso to. Kombo ya mwana mendo ya mobali. Boye di. Siko moto pena chopa biso ye. Papa, omoni ndangu za awo. Nkumba kuna kusoka netinga kuna za awo na kena ngana yaki pona jambongo na ngaya ndambo tikala. Lukuna mwana na bangu tsoza na makila ya bangala darling. Amelanga mbongo ndambo. Tikala kusukisa na kopi ya mama. Melayo ngamna melayo. Likambote. Maviokele yo. Ngamna melayo. Maviokele. Merci. Sukila awo. Balabala kubimate. Siegele oza kuna chanta bientôt jour comme makambo eleki yo mo na chanter. Papa. Papa. Ça va. Wana makambo na bino na yoko yo bolobe. Siko yo ngai nde pasi kaka po mwana abeli ménager. Lakini polo bo. Nzambe. Mimi okamati pende bele ya mbongo opesi pa ya mobali abala yo. Oh. Betina. Libala yo yango ezaki désordre. Moi si yamo kabimisi mbo mbala bale. Akufeni essai technique oni. Essai technique. Merci. Papa koya ka disusu ate baboti ya. Biso baboti ta koya ka disusu. Ko mona nga felisu. Mwana bino ne so baboti ya ye. Shala bena fote mona kwa disusu. Shala fote wa. Segere yupi kende te. Kende muninga nga cholela mwasi ne kende te. Yo mona ka ye mwasi? Ebo mobali. Wana nzoto attention. Mobali. Wana nzoto attention. Soki tsasi ta tiko mukono mutsuko ko funa ndako. Faut que ya za mwa mwa. Ibatu basanga basi mawe. Segere. Nini? Yo yebe ata dialogue. Yo. Obi dialogue. Yo yebi dialogue. Segere ko ngana finga ye ma. Dialogue yo ulakisira mwana no darling kimuyibi no. Mbongo nanga tika na pesa ngaite. Sika mimi na ande yango wana. Mwana pati. Yo nengo ya. Uzakulakisa kama mutsapi. Omoni mwana na ngai. Akotwa yo sase yo na bana te yo zokulakisa nga musala ya suka zoba pamba zoba ya mwasi kuna nzikira sala nini action Kobo kabarate na lukoso eza na bino lukoso motema pe jalousie eza na bino yo pe kata na no mdose ba nini baluki sima nyonso wana muna za okofuta mbongo nayebisaki yo moto okopesa mbongo wana ngai lotoko ya bato te bana wana bakofuta bino nyonso lokofuta mbongotika basi apamapama wana moto alobi aofri te alobaki ntango ya alobaki lokotaki na monoko na ye mbongo na ngai lobi na kosomba lotobanani bakolo masanga bino te biso okokende oyo bafuti te oyo bafuti te potika nani kamakama pamapama wana ombe ya susu te boya on se comporter bon quoi oh yo baka uzome ofri ne oyo bien te mera na yo mama Chérie, c'est go. C'est bon, toi que na kopeta yo. Na daka miso ambwa. Odeka nini? Mama beta ye. Tika na beta ye. Bima na soba ko kene. Mama beta ye. Bima na pana kopeta yo. Nibuto. Soko yeri siko rukangai. Okomona. Yema kama utaruka kangai. Alora sentiment na ngai. Mama bima na ote. Mama. Bongo yo zanani. Bongo moko ya mabe. Yo bongo ya lokere. Bongo batindi yo. Lokere. Bongo ya lokere. Na oyo tina batu. Moto kola kana banzete ya mbira salite. Baba bima kela mama tina bokende te. Sari garçon. Okora balangani. Dalata boningo na oyo ngwane kei bocha batumbutumbu.
te. Ok, papa. C'est bon. Donja. Action. Oh, je n'ai. Tomela yenga. Tomela. Oza mambo équipe la motang ya mambo équipe tomela. Mais ngala ba bula bien on fona proposer yo. Ndeti mamu. On a tout on ingénieur nzoko. Ingénieur nzoko. Davina. Oya dia biloko na ngeza ki yo mto na biloko na ngai. Sénateur, yo katana biloko na ngai. Ah, o ben chauffer. Maman lo esenga a chauffer. Bon, c'est ko chauffer lui moi. Tena tuni yo soko lui moi. Ah Davina. Yo, ile mbale wa mama iboja ibalele. Bonin. Bakiti ndesi. Oyo nani? Yo. Monsieur. Oyo nani? Mobala Karim. Maman na client. Noto va. Yo zombie. Yo. Oyo kaka yo. Yo moto pour moi kali koro ya kaminya lokola likako eza. Mobala Karim. Mais yo moto na kaka na koro ya Karim mbanga na balaba. Ye yo te. Papa, allez bino nyoso la voyer. Otikela ngaye. Wana ye. La voyer no wema no muko. La voyer. Sona mama te. Mama so bira kwa mwana mwa kada bina. Na ko beta yo tamo kusho kwa mwana mbwa nya. Ngo sakana nga. Yo. O sauter. Sauter lisusu. Davina so bira kwa la voyer. La voyer bima bo. Papa. Tubi. Yo kutu ozaina yo mbwa kata singa bima. Bima na yo bima. Yo to kozaina. Yo telema bwana. Yo kimisanga imbangu. Yo kele kolera ngai mwana na kati ya barabara. Ojei korea ye esiko shukola kama monoko na yo ya shororo kola mbwa na ngai na zalaki te. Yo ye olaniga iti na ndako. Oye kola kisanga ke yone mobali ya Karini. Yo longa bwana la voyer. La voyer. Mama na yo pesi na yo nyama. Afa azawa. Yo moto kimisi ye. Action. Ngani na boeko. Naisebino lelo ko yinda po gradi eko fona France tindelenga mo miki lelo no nsambala. Amae. Babi makaka chou dessus. Badji babo ka boka ngai kala donc. Donc depuis to zela mobile non abongami. Ata yo. Na bongo mandeni. Mutu mutu apenga ndekanda to ba locataire biso nyoso lupango. Siko. Action. Bayi, yang apa yang dengan suruh singgung ya? Nama tu lah. Bayi belum nyosa. So bayi pongo. Nanti bakata. You pongi. Oh ini. You sana lah. Ngamu. Nabi bakata yang banga. Action. Tant na vidé nazo bima boulevard Anatole. Na ebisio. Action. Benga na pokwa. Ba polo kana ba kieti te. Na ba kolan kaka yango na ka to komola tata to forcer soutien. Poki ndumba ya boy. Tina porta no pan. Yanda. Yemsa tanga mwana ko. Atanga ye mo eza makasi. Wana bajene. Ala fongo ye bendo nzambe na ngai. Ezala nini yango? Ezala nini? Oyo komi provocation pe. Na mo ndenge na porte na biso pardon. Tofika ngo. Ozala mutu. Amoni Ozala mutu. Amoni. Iboni boyo ko babanga ba o pe yo.
ezalaki ya kotindika so ekomi ya kotindika nga mpe naosila bongo neti otindika nga bongo po bango babrife nga bongo te te me naye kokomba acha mokete te okimisa ndoto na kati te témoina mana fois Kevin tobani chiko pasta chiko ashimbi veste contact ya fois Kevin mama motsanto chiko ashimbi voile na ngai chiko babanjo église bozo yemba moto nzambe kumola komola Action. Maman, je Kevin, ma coiffée bien coiffée. Papa Yaka, soyez action. Dari, lobi mi bare. Longola biloko lo bimisa. Papa no bimisa ngote na longola ngote. Uswatsa na longola mama. Bimisa. Mama, yoko. Kana mbana so boko na saka sima na ngata moko banda bozongisi mboko na nga provision ko cha provision. La ekena ko na so sama bele. Ekena ko ko mwasi na sama bele. Mbongo na bisi na ese no somba saka loso somba kwi. Na makala bozongisela nga. Amipeshele deja. Ta. Yope koshwana mkeka ngoboto lelo opeshe. Papa na ozwango. Ndako tata na yote. Ndako tata na yote. Wallahi kenda ko na mosa sama bele so tata kiti dari. Apeche kombe. Kwa mama na komna bajama boko trop. Peche kombe. Yote. Ari mwana na ngai pe mwana ya mosi. Yoko kota makambo ya basi so mutu apeshe project ngana gangire poa. Otra umande mutaba nere. Kasi yoga ndenge wana yebiti tina ya kuganga te. Tika mwana na ngai sa mbongo na ye. Dari ngijwa misusu yakana ngo. 85. Après des demain au yana msusu. Papa, après des demain au yana msusu tena ndeni. O yana msusu. Kombo na yo solution na ngayo. Kombo na yo bika mwana ngayo. Kombo na yo solution na ngayo. Kombo na yo ezalaka bika mwai. Kombo na yo solution na ngayo. Kombo na yo bika mwana ngayo. Kombo na yo solution na ngayo. Kombo na yo elonga na ngayo. Yesu Olima ya miso na ngai oyo ngai nazanga kipe kimia na motema o Yesu yo pesinga lelo yo kimia